Kamere, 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 Kamere. Mais Kamere aka na actualité, ekoki kobima négatif tout comme ekoki kozala positif. Mais ye ava akende, avandisaki bango bachef ya bainstitution: Judith Suminwa, chef ya exécutif, Kamuleta, chef ya justice, puisque ye nde président Cour constitutionnelle, ozwi Sama Lukonde, président ya Sénat, et puis Vital Kamere, président Assemblée nationale. Ye moko garant de garant moko atombolo Fatshi, ye moko azalaki na bango, atiki d'instruction, parce que bientôt na biso bino ke le 15 septembre, rentrée parlementaire ya Assemblée nationale, donc session ordinaire. Alors, pour lier l'acte à la parole, ndenge nalobaka, soko omoni te, kondima te. Après réunion wana, Kamere moto apesi compte rendu. Kosilika nano, toyebi kolinga osilika. Mbote cher internaute, mbote bacongolais ya bonne qualité ya monde entier. Nayebi ke ti nazoloba awa, bato ebele baza dessus, baza ya kobaye, baza ya kolemba kaka mpona point moko. Topolaki kopola, topoli elukeli biso makambo. Bon, ngai na comprenaki bacongolais ebele. Nayebi ke bandeko na ngai ebele na libanda kutu, bamosusu basali bainsomnie, mosusu alami lela na avant, ayoki lokola togane 2-0, aboyi kolia bino, kolia après match, atikali soki kotouche biloko na kolia te. Mosusu azalaki na posa amela ndenge ya biere moko, abi bon, namelaka kaze moma, nabosana kutu na makambo ya Kongo yango. Mosusu TV ya ye moko amisombelaki ye moko na mbongo, abambi yango libanga na kanda ya Léopard Epoli. Mais nayebisi bino, ntango banyosologue bakoti lisolo ya match, match ebebi. Banyosologue eza baoyo bamikendelaki mpena sur place na stade oyo bango basali. Nayebisi bino ke bandeko na nga, tobungisi esprit ya baprincipe ya football, parce que football ezali fair play. Mais oyo biso tosali, tolakisi na monde entier te. Lelo na confirme, ezalaka nango lokola baaventure, ezalaka nango lokola bacomédie, mais napesi bacomédien wana raison. Baloba toza mboka tokufela trois président, basokola biso te. Nga na mamona yango nde na baréaction, surtout réaction namoni wana eza ma vrai. Toti biso eleki ata une semaine te, biso toti koganye Soudan du Sud, Sud Soudan, na propre mboka na bango, na capitale, stade na bango eya kutu lokola bijou na biso ya Stade de Martyr te. Topolisi bango sur place na mboka na bango 3-0, batikali kobuka ata eloko moko te. Certes, basilikaki atake bato ndenge équipe nationale epoli 3-0 sur place na mboka na 3-1 plutôt. Donc, mais chose curieuse, chose ya kokamwa, biso epai na biso, fotala réaction na biso. Ah, te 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 te. Mais na retenir eloko moko, omoni AFDL, bolimbisaka yo longo, yoka AFDL. Oui, AFDL abebisa mentalité. Lelo toana bamachete ekoki kobunda na mboka, na plein centre ville nde omoni lelo comportement. Omoni, c'est pour la première fois namona topoli match ya Léopard, bato basiliki, babuki bakiti. Oyo ya première défaite te tozwa na Martyr na compte ya Léopard. J'ai pas encore accepté que match ezalaki ya Vita Yimana nde tomonaka Vita Mazembe na 20 mai, bakoma benga ngo na écropole. Lelo boye, ondire mokolo yango nde Vita mpenza akufaka ya solo, mpo gaz evida ye totalement. Imana basila baekipe na biso minene mekala ezalaki soki bango baobeta, soki moko apolisi moninga, parfois basupporter basiliki, on comprend que ce sont les fans. Bongo bino moko bana mboka, équipe ya biso moko, oh, est ce que c'est la première fois topola na Léopard? En tout cas, je condamne avec les dernières énergies. Avant natiela bino baimage choc oyo nde bovuzula bakiti, ah, bandeko na ngai, yango nayebisa bino na terre bino, bolingo ya Kongo na ya bacongolais, bolingi mpe koka te. Ondire ngai nakomi sikoyo nde ndenge Yesu ayela biso likambo ya bolingo, nde ndenge Nzambe alobeli biso likambo ya bolingo, ndenge etia biso kinono toyinana davantage. Mpo soki otali, balobi tolingana, bato bakea tala baeglise ebele, moto na moto na eglise na ye, bolingo eza te. Nde yango tomemi yango. Merci quand même na la grande équipe ya Tindika Tindika Télévision, Rife Kisombe, Junior Kapaya, merci pour bozali ebele mpona kolanda biso. Pourquoi pas bacongolais ebele ya bonne qualité déjà, Léopold Sapo, papa congolais ya bonne qualité, Nicolette mwasi ya pe mbe azaka na ngai awa, nayebisi bino doka totika te, toujours toujours Nicolette Diofis Kiala ya bato ya Christelle Meji. Lelo azalaki au rendez-vous, toza quand même na bato ebele. Chacho Pipo de Madrid, toujours Madrid ekweya te. Donc bosala TV na nga Tumba Kolesha, mama Laurence ozalaka kaka wana, mama Yohan na Bruxelles, notre consultante toujours. Bavideo eza koya ya ndenge na ndenge, ndenge otindi tomonimoni bamakambo. Merci, tikalaka wana, azalaka ve nanga Tumba Kolesha yo mpe bavideo na yo nakomo comprendre l'équipe na c'est bien. Botindelaka nga babiloko ntango bokutana yango, eza bien. Mikolo mpe Rife Kisombe mo alamuki na kofournir, bokozwa ya mobimba kala mingi te. Donc tozali ensemble, mais côté politique makambo mpe eleki ebele, badossier eza ebele, bozalaka wana scotché comme d'habitude. Mais na recommandaka bino eloko moko: bolingo ya Congo na ya Bacongolais ezali important. Bokondima te, les deux premiers bi na biso, ntango tobandi yango wana, nayebisi bino ke bato basepeli makasi, mais na Goma na Bukavu ba M23 balengi biso, totyebi bango, bazwi chimi, bomona balengi boye ba M23 po population aza na choix te, faut aganga. Mais nayebisi bino, ntango kaka Sénégal ebandi kotia biso na Kigali, na Kampala, bato kosote, ah! Aoke bayina biso fort, eh? Bayina biso fort bato wana. Mais le plus important, nous avons encore l'autre chemin à faire. Alternative mosusu ezali: tosala effort, tose concentrer, totravaille makasi, tosoutenir susu kaka le même léopard ndenge tosoutenaka FARDC. Bazwa biso Goma, bazwa biso Bukavu, mais tolembi FARDC te. Léopard nde FARDC na biso. Kote football, stade wana babimisi mwa mbongo ebele mpona bongisa yango. Stade etikali le seul lieu oyo esangisaka biso sans tendance. Po ndenge toyaki lobi na stade, toyebi bato ya Union sacrée te, toyebi bato ya FCC te, toyebi ba M23 te, toyebi bato ya Nanga te, bato ya évêque Mukuna te, bato ya mbongo toyebanaki te. Wana tokomaki biso tu Bacongolais. Donc c'est que biso toseka, topikoli susu biloko na biso. Nayebisaki yoki soki mwana tumbi ndako, faut bwake na ndako. Congolais zonga moto, zonga giga, ezali très très important vraiment. Nayebisi bino bongo, ezali très très important. Depuis États-Unis ozolanda biso, papa Maurice Toko, base ya sur ya kala, Jean Thomas Kazadi ya Basedula Kazadi, toujours boza déjà na rendez-vous. Biso esali biso plaisir. Alors Junior Kapaya, nakopréféré otiela nanu bandeko, tindika biso nanu na video ya destruction méchante oyo toza kokondamner avec dernière énergie. Certes osombaki billet na yo, mosombi stade mobimba te, ocontribue te na ndenge basala batravaille babiloko ya stade wana. Après bokozala bato ya liboso ya kocritiquer, aosala eloko te. Bazongisi stade wana na banorme moko akosakana te. Tonga tozala même ke lelo boye stade wana baboya yango, bamatch ya FIFA ebetamaka. On a sorti beaucoup de moyens, bopanzaki bavideo ti bino Bacongolais, bopanzi bavideo, botala batoilette ya Martyr avant baréhabilité. Sikoyo ndenge baréhabilité, bino boye bobebisi, bolingi nini? Tozongela bolingo ya Congo na ya Bacongolais, c'est ce qui nous manque. Si on avait vraiment l'amour du Congo et des Congolais, tolingai tobima, tolobela na biso, tozosala baras-le-bol na biso, baréaction na biso émotionnelle na koloba mpe na baacte mosusu. Mais non ya destruction neti ya boye. Tindika bango kapa. Bien te, bozobebisa kiti ya biso moko. En tout cas, tolongo sikoyo na masolo ya football. Bonne chance encore na Léopard, atikali na deux matchs. Soudan wana ya nord aka makasi na Togo. Maintenant le deux là, soki toganye bango. Toko maintenir place na biso ya deuxième, parce que place ya deuxième wana, moto mosusu akomoluka yango na minute eza Soudan ya Nord. Ye mpe mokale ya makasi, ye mpe azoluka yango. Donc tosala effort kaka toconserve mingimingi, toteya na ye. Ovandi na ndeko no congolais mpena te, non, noko, au-delà de tout. Donc Léopard ezaka ya biso, mboka eza ya biso. Après tobundi na Lion, après toyaki Lion wana, ayaki Lion, Lion Sénégal ayaki Lion, blague te. Biso toya Léopard, mais ayaki Lion. Lion aka roi nani? Lion aka roi des animaux, léopard aka roi de la forêt. Donc c'est ça quoi. Bamarabu babeti bachrétien. Donc so tomemi sur le plan spirituel, ekopesa ndenge wana. Bango na bayaki baotravaille kaka, biso tala tomoni kaka debi tocéder, tobi déjà tosi togagner. Voilà les retours, voilà les retombées, voilà les retombées. Kanga motema, c'est ton pays. Bochange banationalité te, botika Congo eza ya biso. Bino yo likolongwa congolais, mais Rwanda alinga te babenge Rwanda, alinga babenge congolais. Je suis congolais, mais yo congolais olingo changer nationalité. Ah, en tout cas, paradoxe, paradoxe. Bon, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwa Ntombolo, président oyo yo olingaka te, biso tolingaka, biso bacongolais ya bonne qualité, mpo yo président na yo ezalaka Kagame na Kabila na bananga, mais biso ya biso ezali Fatshi. Aza en déplacement, mais avant kende, bino moko boyokaki babiloko mingi tolekiselaki bino, bakelele Kamerhe, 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 Kamerhe. Mais Kamerhe aka na actualité, ekoki kobima négatif tout comme ekoki kozala positif. Mais ye avant kende, avandisaki bango bachef ya bainstitution: Judith Suminwa, chef ya exécutif, Kamuleta, chef ya justice, puisque ye nde président Cour constitutionnelle, ozwi Sama Lukonde, président ya Sénat, et puis Vital Kamerhe, président Assemblée nationale. Ye moko garant de garant moko Ntombolo Fatshi, ye moko azalaki na bango, atiki bainstruction, parce que bientôt na biso bino ke le 15 septembre, rentrée parlementaire ya Assemblée nationale, donc session ordinaire. Alors, pour lier l'acte à la parole, ndenge nalobaka, soko omoni te, kondima te. Après réunion wana, Kamerhe moto apesi compte rendu. Kosilika nano, toyebi kolinga osilika, landa nanu veka bongo, tokutana après. Kapa tindika bango, tindika, tindika. Voilà, bonjour, bonjour. Bonjour. Ça va? Bonjour. Trouver des solutions concertées aux problèmes cruciaux qui touchent à la vie des populations congolaises, telle est la finalité de la rencontre qui a réuni ce lundi autour du président de la République Félix Tshisekedi, le président de l'Assemblée nationale et du Sénat, la première ministre, ainsi que le président de la Cour constitutionnelle. La réunion interinstitutionnelle présidée par son Excellence, Monsieur le Président de la République, commandant suprême des forces armées et de la police nationale, la réunion d'aujourd'hui était axée sur deux questions essentiellement. La question de la sécurité à l'est de la République démocratique du Congo qui continue à préoccuper le président et à chercher des solutions pour, à travers une mission qui est diligentée pour aller à Uvira, une mission gouvernementale en vue de trouver la solution à cette question, pour Uvira particulièrement. En ce qui concerne la rentrée parlementaire, qui était le deuxième point à l'ordre du jour, le président de la République a exhorté les deux présidents des chambres d'assurer une rentrée parlementaire sereine, axée sur les priorités nationales, les priorités du peuple congolais. Une rentrée parlementaire qui préserve la souveraineté de notre pays à travers nos discours et l'intégrité de notre territoire et surtout les droits humains, la sécurité de nos populations à l'Est. Le troisième et dernier point qui a été abordé, c'est la collaboration entre le Parlement, c'est-à-dire l'Assemblée nationale et le Sénat et le gouvernement pour accélérer les différentes réformes qui sont en chantier. Et le président voudrait qu'on imprime une grande vitesse à toutes ces réformes. Et c'est à travers justement les ministères ayant ces relations avec le Parlement dans ses attributions que nous allons collaborer avec Madame la Première ministre et l'ensemble du gouvernement, puisque les réformes viennent de tous les secteurs de la vie nationale. Le président voudrait que toutes ces réformes soient accélérées. Il convient de retenir que le président Félix Antoine Tshisekedi veut que le Parlement travaille en parfaite collaboration avec les gouvernements pour faire triompher la cause du pays, surtout dans cette phase cruciale où il se déploie diplomatiquement pour la sécurité de la RDC. En tout cas, nzoka nde ntango outi olanda Vital Kamerhe, ye azwi ne pepo ye wana akei. Mobembo oyo akei, akei na mboka moko Kazakhstan. Kuna Kazakhstan eza pays moko asiatique, eza parmi ba pays bato mingi bayokaka te. Puisque omoni avec colonie belge, ba français, tout ça bamemela biso mingi toyoka makambo mingi ya Europe. Soki toyoki makambo mingi ya Europe te, tokokaka makambo kaka mingi ya Amérique. Bo soki toye na Asie, mingi mingi ba pays esonaka mingi eza kaka Dubai. Bato balobela ba ville ba Dubai, baye ba Qatar, okoka balobeli ba Chine, Indonésie, Pakistan, Japon, nde ba pays okanaka mingi. Ba Iran, Irak, hein? Oyebi ti? Nde ba pays toyoka mingi. Parce que eza na ba pays lokola ba Kazakhstan, Ouzbékistan. Donc, eza ba pays moko boye ezalaka trop proche na ba Russe. D'ailleurs, ezalaka à l'époque ntango ba Russe mpe bazalaka na forme ya États-Unis quoi. Bango bazalaka URSS à l'époque, ezalaki parmi ba pays soviétique, tobenga yango bongo. Alors mokonzi ya mboka na biso akendaki kuna, pays wana baza vraiment baza développé na bamakambo na bango ebele, ils n'ont rien à envier ni na États-Unis, ni na Europe, ni quoi que ce soit. Mais bakendaki quand même basala barelation bilatérale na badomaine kilikili. BaMOU ebele eza déjà signé, bamémorandum eza déjà en exercice pour que bacoopération ezala ebele ebele. D'ailleurs kutu président amemi deux personnes, puisque bango baza makasi na matière ya minerai, na géologie, na détection, na transformation, c'est-à-dire que baza très complet. Ndenge naloba boye, kapa déjà tielaka bango bafoto arrivé ya mokwa ntombolo, très bien accueilli, baomona bafoto déjà. Donc eleki malamu. Mais mokwa ntombolo, na kati ya délégation na ye, amemi ministre na biso ya affaires étrangères, ministre d'État affaires étrangères, mama na biso Thérèse Kaikwamba Wagner, mwasi elombe, mwasi ya makasi. Donc na ntango ya nani, ya Judith Suminwa, pourquoi pas. Amemi mpe ministre ya mine Watum. Donc aza wana ye mpe mpona basolola makambo eleka ya bien. Boyebaka ndenge na makambo président akeluka pour la première fois banda tobanda masolo, même après indépendance, tokokaka kokaka o tel azwi un investissement ya 10 millions d'euros, 100 millions, l'autre a donné 200 millions, États-Unis epesi 28 millions mpo tocompléter na élection, oh, de dollars wana na te dollar. Jamais mutu moko ata na 1 milliard ya pamba kopesa bacongolais to na droit investissement. Mais mama na biso Judith Suminwa oyo, mwasi oyo banda ye aye, tomona bamwa bamiracle. Apikoli, arraché mama na contrat na Qatar, investissement ya 21 milliards de dollars, eleki kutu na budget na biso. Baqatarie bazoya koinvestir na badomaine kilikili, na badomaine ya santé, ya finance, c'est-à-dire que même na batransport. Bokamwa te, omoni boye tokomi na bajuin 2026, omoni biloko ya minene esalama na Congo, yebaka ke toza na pays moko place bamédiation esalemaka. Qatar ye wana tie loboko na poche, abimisi 21 milliards de dollars consacrés mpona RDC. Encore une fois, Fatshi, merci. Balobaka ke bainvestisseur bazoya te, mais moko aleki. Donc ye kutu naloba na bino na ndenge mabe te, naye kocritiquer te, mais pour le moment aleki même Donald Trump. Po Donald Trump towana na masolo ya deal, mais awa eza masolo ebetami, loboko ekoti na poche, 21 milliards eza destiné na badomaine ebele. Asalaki mpe bazalaki na Jean Pierre Bemba, bakutani e ngai ye. Donc toyebi te biloko mosusu ebima. Mambo ya train lelo nakota yango te. Oyebi ke bolobaki trop, mais tango tovérifier mpe batrain yango ya biso mpe ya nango danger. Fatshi azwaki wana na depuis Japon, eza yango vrai train. Bato bakoti yango na ndenge mpe namoni bafoto batrain mosusu na ngai natiela bino, mais prochainement tokoya lisusu. Merci ndenge boza bacongolais ya bonne qualité, bocomprendre quand même makambo ndenge tolobela yango na ndenge tolandela yango. Donc wana concernant voyage. Alors na ye dossier ya dialogue ezongi lisusu na actualité, mais ya basango na Otabo Mbeki asalisaki na bakabila na baconsort. Bacongolais belobi. Thabo Mbeki bolamba lamba yango lokola nzoko, zwa pena mupende ya munene pesa Kabila alia, zwa mupende mosusu pesa Katumba alia, zwa mosusu opesa su nani mosusu ayaki wana nani? Ah, ba Rwandais bango moko Kagame pe pesa mutu mobimba na eloko wana ekitabo ya nzoko wana pesa nde Kagame alia, yo moko zwa biloko ya kati yo moko Thabo Mbeki michopo mais ba carré mini eza te. Donc Ambongo bopesa Ambongo motema, Ambongo bopesa ye motema njoko mpo na dialogue alia. Bopesi Shole ba poumon, michopo bopesi Eric Senga ya ECC balamba yango mpena njoko na bango balia na Afrique du Sud. To comprendre mais awa ba Gode Poyi, ba Ejiba Mapia, donc tout ce qui est comme église de réveil balobi na bino, balobi na ngai nayebisa ba Congolais boye ke bango balingi dialogue oyo ya mokonzi ya mboka Fatshi Beton. Na na commentaire te kutu batie comité na bango ya diplomatie babanda kotambola mikolo oyo ka ndenge bino mpe botambolaki na ba soutane bango mpe baserre ba costume e eglise ekoti politike na ndenge ya mabe na bareveil mpe bakoti makambo oyo bango mpe banofutela bango bahotel bango mpe bakenda bapays. Mais bandeko na ngai, na ndenge mabe te, naza pour masolo na otiela bino ba église de réveil, mais nalingi bango avant bakotaka makambo bango baka trop molimo, bayaka mbala moko bango baka trop molimo, balobaka makambo na molimo mba moko ndenge ekezala olie bayela biso ba makambo ebele ebele boye eza vraiment kitoko te. Alors Kapaya, boza na Diofis aza pembeni wana, Diofis Kiala bona moni bo atindika biso nanu na atindika biso nanu toka ejiba ya mapia na elongo na ba pasteur tout ba Godin Mpoyi mpe azalaki wana, bongo tokutana après, c'est parti, tindika. Déclaration du mouvement de réveil de la République démocratique du Congo. Nos pères et leaders du mouvement de réveil de la République démocratique du Congo, réunis en session extraordinaire ce mardi 9 septembre 2025 à l'hôtel du Fleuve, déclarons ce qui suit. 1. Nous soutenons la tenue du dialogue annoncé comme lieu de réconciliation entre Congolaises et Congolais autour du chef de l'État. 2. Nous rappelons cependant que le dialogue 6 visé ne devrait pas s'écarter des cadres constitutionnels et institutionnels de la République démocratique du Congo. 3. En sus, nous demandons que le dialogue précité se tienne après le processus de Washington et de Doha au regard de l'internationalisation de la crise congolaise. 4. Nous annonçons ce jour la mise en œuvre de la diplomatie ecclésiastique du mouvement de réveil. À ce titre, nous recevrons la chef de la maison de la foi du président Donald Trump à la personne de pasteur Paola White, ainsi que l'archevêque Duncan William du Ghana, et nous sommes en contact avec les réseaux de pasteurs évangéliques de notre sous-région. Ceci en appui des efforts diplomatiques de notre gouvernement sous l'impulsion du président de la République et chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. 5. Nous nous insurgeons cependant contre le dialogue séparatiste tenu en Afrique du Sud. En effet, l'initiateur du dialogue a tenu dans un passé récent des propos de nature à diviser le peuple congolais. 6. Au peuple congolais, nous vous appelons à la cohésion nationale, à l'empathie avec nos frères et sœurs du Kivu et vous assurons de nos ferventes prières pour que la paix revienne vite sur toute l'étendue du territoire national. Fait à Kinshasa le 9 septembre 2025, le mouvement de réveil de la République démocratique du Congo. Alors, Kapaya, pour na aussi, ça ba Congolais à bonne qualité, oyo quand même, bazo reconnaître que c'est nani Fatshi Beto asala, ah, tozana au Katanga kuna, yepe alobi, yesko alobi na Chiluba ya Lolo. Yo yoka Chiluba Lolo. Chiluba. Oyo babengaka balubakati, voilà, ya mulubakati, mulubakatanga, aloba tiluba na bango ya ba. Mais kuna mpo na ye façon type wana namoneli ndenge azolobela mpo na Fatshi, soki kaka meki oke pembeni no yebise ke Fatshi eloko te, fo tolongola ye, omona mambo asala. Et puis moto moko ayebisi ngai, nayebisa bino ke Fatshi akozala ti 2030. Leka oyo amoni esimba te, amoni bien te, ake Braza. Esenga fani aloba bongo, bolimbisa nga, nazokisi yo ndeko na ngai congolais te, pardon, limbisa ngai, yo nde nazokisi, limbisa ngai. Nicolette, lamba fufu ya moto moto mpo fo nalia, mpo mamu na oti osala nabebisi. Nakebisa bato lokola Fatshi akozala ti plus de 2030, bachange na bango le côté te. Ezalaka na Congo, zalaka na Congo. Kapa ya tindika de video wana bongo nga nakatala nga masolo yango. Betu baswe nafuja ko sponsor numéro 1, sénateur Ale Kitombolo etalala nya ya nsabu, sénateur Ale Kitombolo kitoke jikia kukyolwa, sénateur Ale Kitombolo nzolo wa diese kasela bubalampe ini mu congé parlementaire, donc idi mu route nationale numéro 1 na langa tudi presque mu 20 km na nguba. Alors tenda mu congé parlementaire, dishinda dio wala kulongola mula kuteleka commentaire à route nationale numéro 1. C'est la vérité: avec le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, nous avons eu la solution à propos de la nationale numéro 1. Donc ma travaux bala kwingila sérieusement tala ikaburimbo, donc ilwendo konkaku ya kutubu kuzonza Fatshi Béton la solution, Mukwa Ntombolo, président de la République. Vraiment merci beaucoup, son excellence monsieur le président de la République, pour ses bienfaits, parce que bato bana ba province ya Olomami tambana kintu kuo Katanga kikafika kamo kitalela shina bote koka italala ifika kana mashika kulumbashi afika na kukamina, donc ntoma koka italala ka monsakila pota kintu kionso kifika très bien. Avec Fatshi, nous avons la solution. Donc Fatshi, donc eza solution à toutes les choses qui nous compliquaient. Avec Fatshi, donc on a toutes les solutions à propos de la route nationale numéro 1. Musa kumona utsakanda maseleti tusa kwenda mu 10% bionso, musa kumona sa kwimpa ma video manda kumona ba Fatshi imuye kuingila kashi kaile fuku kaisha ikaburimbo ka national numéro 1. Tutalule ma commentaire, oh boye, oh boye, national numéro 1. Nafele kwenda na motoka, nafele kwenda na avion, nafele kwenda na kika, naenda na moto uno moto iko namba fwanyinenge ne ka palper vérité ya ma travaux à chef de l'État. 6 ans ya Fatshi, nous avons eu la solution. Avec Fatshi, tout est ok. Fatshi bikala, Fatshi bikala, Fatshi bikala. Nalobi boye mukilu ba Fatshi bikala, Fatshi bikala, shikata bili kaba bikala, Fatshi, Fatshi bikala. National numéro 1 solution canal tala ba motard ba rouler ma vitesse onso, donc c'est bon vraiment avec Fatshi Mupantongo, Fatshi Béton. Donc solution nikatambe tukikala naye twakufuisha ko président de la République, bato bana ba province ya Olomami twakufuisha kwanda kune namba dino dishinda dienda kwetu ku Olomami. Donc c'est un cadeau pour nous les Olomamiens. Donc ino solution mikatampe twapata vraiment ke tulifuna kya kupa président de la République tuyukilamba wi muntu amuchima muyampe Fatshi bikala. Merci, merci ndenge bolandi, merci ndenge bozalaki ebele. Mais tozongisi kaka lelo. Nayebi ke nayaki très molai, nayaki très molai parce que matière mpe ezalaki ebele. Ngai nasala bino, ngai naza mai, donc boyebi ti nani eloko akobombela bino te. Ka ndenge nalobaka, proverbe moko ya monene elobaka: mai babombelaka yango motakala te, mai babombelaka yango motaka te. Ngai eyo Saint Thomas, yango moye nabombela bino eloko ezalaki te. Consommer comme vous voulez. Mais naoki baaudio moko boye ebimi, baaudio Kabund azosilika mpo ndenge nini Constant Mutamba ava bakanga ye akendaki na mausolée ya papa Etienne Tshisekedi. Kabund asepeli nango tabi famille Tshisekedi baaventurier bana, donc négligence abi moto okwa Mutamba mokolo baTshisekedi bakufi ameli champagne. Ntango Mutamba aki ministre akendaki kotala mausolée ya Tshisekedi. Nalobi ngai te po ere wana yo Mutamba te te, ngai te, ezali Kabund. Baaudio ebimi, mais soki nazwi baaudio wana nakotiela bino yango. Mais par rapport à évangile na ngai, soki omoni te, kondima te, eza te. Merci na Junior Kapaya, merci na Refe Kisombe, merci na Merciane Kamwani. Yoka miso minene afongoli mavondo yango wana. Merci na Dio Fils Kiala, merci na Chacho Pipo de Madrid, merci na Jean Thomas Kazadi, Abase Dula Kazadi, vie na nga Tumba Kolesha Mama Laurence, na bosani te Mama Johanna, na bosani te Nicolette aza kaka. Nayebisi bino aza kaka. Jour mosusu nakobimisa awa, nakobimisa awa. Bongo sikoyo bino nde bokoyeba ke ah, ezalaka ezalaka ya solo eh. Vie na nga Tumba Kolesha yo oyebi yango bien. Bozalaki ebele pona kolanda biso, totondi bino botondi, Nzambe apambola bino, apambola pe mabota na bino, bobosana te evangile, bolingo ya Congo na ya ba congolais, très très important. Bye bye.